Denis Lessi eh. nga na kosepela na makambo Denis Lessi asali babili baanalyse ye asali wana ah, en tout cas nde mpe ventio na répondre ye nga mpo na ngai Denis Lessi amemeli biso détente to rafraîchir mpe mitema Denis Lessi peut-être côté négatif na ye en dehors ya onction aza nango alingaka base alingaka kolata lokola star mais ntango mosusu pasteur moïse mbiye alingaka veste ya chocolat hmm. alingaka veste ya bleu mais délire nde ntango mosusu eza nano libala te hmm. bapasteur ebele mabala ekufi atali kaka moïse mbiye ndenge bato bakende kuna ah, ye fo ezala mpo aza célibataire divorce koto azonga célibataire po bato baya ah, eza deja te oh, Werrason apesi exemple hmm. en dehors star na ye par exemple alingaka nde kotambola na moi ya kobima na ye hmm. JB mpe analinga yango te. Eloko oyo biso ba artiste faut to comprendre kaka yango wana. C'est-à-dire succès eloko mosusu. Hmm. Carrière mpe eza eloko mosusu. Ngai nde na boye ba musicien oyo toka camarade to ba camarade oyo aza vie na nga ave na nga mais nana analyse akosalela bango te mpo bango basalaka mpe analyse na biso. Fally Ipupa na petit na ye ya ndako ya palais. Hmm. Mwana pena ya palais ya ndako. Ok album Tokos 2. Ça va, c'est cool. Mais, mais so osepeli nango te yebisanga sikoyo osepela yango. Mi ange ça va? Mais mi ange déjà ekende mi ange. Moni ange azalaka mwa du aopriele bino aoya na babénédiction eh, to na mi ange eh, to na mi ange mi démon mpe ntango eyebela bademo nango ebe bademo nango ah to na nango mi to na mi ange to na totala nganga nzambe to na mi ange. Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve oh bilele ezosunga Yacine Bilele mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga. Bonjour na bato nyonso lelo eza le 25 décembre toye kopesa bana biso bilamba pour que bafete bino baoyo bozala na biso na Amerika tosengi lisungi kozala oza na Europe ozala na Nigeria Canada Dubai Londres partout ezala Nigeria Kenya tosenga lisungi na bino vraiment mpona bana oyo bakendaka classe tosenga basaki bauniforme bambetu mpona bana bilamba meme bilamba oyo bosombaka bobwakaka bana baza baza na besoin bilamba na basapatu biso vraiment tosengi lisungi epa na biso epa na bino toza lisusu na besoin ya bakiti en plus na bamesa na bakiti mpona bana na biso au cas où peut-être fièvre maladi tozosenga toujours lisungi partout tosengi lisungi na ye moko mama na biso mama Karine mama Denise tosengi lisungi en tout cas kokanga motema te sunga tala bana na yo bango Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele ezosunga sungaka bofele babola bamama baveve oh bilele ezosunga Yacine Bilele mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele ezosunga Yo café yango Ndenge nini oyoka fango? Oblige te olalaka te nga aza na problème te akone pas demande hémorroïde ekodimine oyo ya diabète eona. nini o lokolo evimbaka o nini rhumatisme esilisa tout ok. Bio cafe ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, cafe original, cafe original. Bandeko tomela yango, tomela yango mpo na sante na biso. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Bon week-end, très chers fidèles internautes. Merci pour la confiance et la fidélité que vous accordez à Africa Info. Moi, c'est votre humble serviteur, Franck Stemay, Maël Sadi qui est là, à la réalisation de la prise de vue. Nous sommes ici, donc c'est un appartement, bien sûr, l'un des appartements dans l'immeuble, bon, ou la maison de Fiston, ça, c'est votre artiste préféré. Donc, comme on dit, ça, la émission mini, on a un décor parce que maison est tellement ndako ya tellement monene et puis azo continuer kosala mosala ya bien. C'est comme ça qu'on fait pour la artiste na biso et puis ba star na biso ya mboka et ça, ça est parmi bien sûr ces stars là qui nous fait cet honneur, bien sûr ba biso dans des beaux cadres et puis avec un accueil bien sûr chaleureux. Excellent fidèle internaute, bonne année encore une fois de plus partout où vous nous suivez à travers le monde. L'artiste est là, Maël vous a montré déjà bien sûr son appartement et puis je crois bien qu'il est bien portant et puis bonne mine. Bonne année fiston Saï Saï. Bonne année Franck Stemay, bonne année aussi à ta femme, ma fille, donc bonne année à maman Véro. Maman Véro Ngiaba. Bonne année à moi-même, bonne année à bandeko na nga nyonso. Donc bonne année vraiment avec tout le respect, bonne année, bonne année, bonne année. Année oyo ezala année moko Nzambe akosalela biso oyo tozokanisa te. Nzambe afungolela biso baporte au-delà ya baoyo tozozela efungwama. Amen. Donc tous ensemble. Tous ensemble, je crois, notre bon depuis na toujours bien portant. Et puis mosala ezo continuer parce que ozalaki na Kinshasa te, ozalaki na Bukavu. Ka na cadre ya mosala eleki ndeni parce que elalaka? Ouais, eleki bien. Nazalaki na Goma, Bukavu, Katana, Katana, Bukavu, Goma et puis tozongi Kinshasa. Donc eleki bien. Donc voilà, napesi merci na baorganisateur ya festival Zéro Polémique. Donc oyo baorganisaki yango, eleki bien. Napesi mpe merci mingi na papa na biso Didi Mudogo, mobali ya mama Edwige Mudogo Etisomba, oyo tozalaki na bango mpe na Katana. Invitation ya Katana ezalaki mpona bango. Katanga ou Katana? Katana. Katana ezali? Katana ezali village moko ya Bukavu. Eza wana na Bukavu, eza wana na Congo Central. Mais toza mpe na baluozi, toza na ba Kinzamvwete. Donc voilà. Merci pour l'explication parce que mi bakoloba, oh, alors bakatanga bien te to nini? Katana. Katana eza village moko boye, village ya ba papa Didi Mudogo, village ya ba Bahati Lukwebo. Kongo eza monene. Eza monene. Nazalaki kuna mpona kotombola Show Sport oyo ezali équipe ya sika ebotami lisusu mpo ezalaka déjà na kala. Eza équipe ya papa na ngai, parrain na ngai mpe ya mariage, Didi Modogo, mobali ya mama Edwige. Donc tokendaki wana mpona kosoutenir mpe kala mingi te bato bakomona mosala tosalaki mpona Show Sport. Tokopublier, je crois que ozala pour la première fois que équipe moko ya football na début na yango basala mwa image moko ya bongo mpona kopromouvoir équipe. Ah ouais, une très bonne chose parce que bino vous êtes artiste et puis bah je dirais même besoin de leader d'opinion, il faut qu'on participe peut-être na ba mamu nyonso mboka. Ah, Fiston Sai Sai, tozalaki na yo tout au long de l'année 2020 na ba réalité nango nyonso, notamment coronavirus, ba actualité politique, tout ce qu'il y a eu comme turbulence na 2020. Yo moko, est-ce que okosala mwa bilan mpona mosala na 2020? Ezalaki positif ou négatif? Mosala nga na la 2020, nakoloba ke Nzambe asali grâce parce que to s'en sortir. Nzambe asali grâce parce que tokokaki kaka koassumer bacharge oyo toza nango na mabota na biso. Et puis euh, malgré pandémie, malgré makambo nyonso oyo eleki, mais tokokaki kaka toujours kozala elongo na Nzambe ti tosisi année. Tolobi te ke lokola tosisi année la 2020 nde totikali libela na mokili. Chacun à son tour, chacun à son jour. Edi baoyo bakei na l'an 2020, toza spécial koleka bango te. Bamosusu bakomi kokende na l'an 2021, toza mpe spécial koleka bango te. Tokoti mbula oyo, toyebi te ndenge nini Nzambe akosala grâce na ye. Baoyo bakobenga abengi, baoyo bakotikala batikali. Mais nalobaka eloko moko à chaque fois ke totikala na vie, nga na kozalaka un jour so naza su na mokili te, nalobaka ke liloba moko fo etikala. Nalobaki nini? Bomoni ke ye mpe aye. Donc elingi eloba nini? Di moto akokende lelo, ntango baMadilu bakendaki, mpe na bato mosusu babe, ah, bapapa mbe baregretter. Mais so Madilu atikala liloba moko neti nalobaki nini, veut dire moko papa mbe akufaki, banda balobaki, ah, bazwi liloba Madilu wana, nalobaki nini. Veut dire liloba wana ekopermettre biso totambolaka bien na mokili, mpo mokili eza ya moko na biso te. Banda na baprésident baleka na mboka na biso, banda na président actuel, banda na motu oyo aza moto ya yambo ya mboka, ntina motu ya suka ya mboka, to moto ya yambo ya monde entier oyo aleki bato nyonso na monde, na motu oyo azosouffrir koleka bato nyonso na monde, baali baali bango de wana baali. Mais kati na biso, moto aleki motu na matière wana ya kokomisa mokili ya ye aati. Ça veut dire peu n'importe quelle force, peu n'importe quel talent, peu n'importe quel degré ya spiritualité, un jour tobenga bato banzambe baati. Jésus, mwana na Nzambe, ayaki na poso ya moto, mais aza te. Pierre, Simon aa te, Abraham nani aa te. Donc biso tout rendez-vous epai ya Kolo, selon ndenge totambolaki, selon ndenge toyambaki bonzambe, selon ndenge baselo eza tala ebele. Donc kotambolaka na kobanga Nzambe ekosala ke un jour soki toza te, bato balobaka: oui, aza te, tolela, mais au moins ye kuta atambolaki ata bien. Bongo biso baoyo sikoyo fo toluka ndenge nini mpe totambola mpe bien. Voilà. Quel beau message. Non, mais félicitations. Faisons ça. Alors, toi, évoluer, bah, moi, tu show parce que vous avez un peu année 2020, vous avez année sanction na maboko ebele na toloba awa, notamment makambo ya politique ezalaki vraiment opesi mbambo ya boye. Tomonaki baconsultation initiée par le chef de l'État. D'ailleurs, esalaki sujet moko ya polémique. Tomonaki Fiston Sai vraiment koyamba ye na baplateau ya télévision oyo ya bapolitique ya minene toyebi na mboka. E baréflexion na ye, baréflexion moko ezalaki emekaki koconvaincre plus d'un na biso bacongolais. Et lelo oyo, soki il faut omeka mpe koanalyser, kobanda na consultation, na rupture ya, voilà. Donc na toloba awa, et puis oza artiste oyo toyebi ke na poto déjà makambo olobaka wana, toyebi na yamba yo, eluka bapolémique, tout en étant bato bamonaka on dirait pro Kabila, il faut dire vrai. Et à un moment donné, tomoni mpenaki no te okomi mpo soutenir président Fatshi na pouvoir. Na baconsultation tomoni yo ozalaki, oyambamaki. Et après tomoni quand même quelques makambo olobaki, ndenge olobaki na émission, mokonzi ya mboka mpe azwaki yango en compte. Et lelo, soki il faut oloba, parce que tomoni lelo union sacrée wana, to mokonzi ya mboka abetelaki to presque FCC mobeka tesi yo moko. Est-ce que peuple congolais, parce que vous avez depuis toute une question wana, est-ce que peuple congolais koko espérer na union sacrée? Parce que bato nyonso bazalaki autour ya président Joseph Kabila, bango nyonso nde bayesu lelo na union sacrée, pendant que pendant 18 ans côté kuna basalaki na bango rien. Lelo natikeli mpena mwa nazwi question molai, parce que natikeli mpe te répondre. Est-ce que le peuple congolais, ezala na diaspora, ezala biso to na kati awa, tokoki koespérer na union sacrée na makambo toza komona autour ya plateforme wana? Déjà, eloko ya liboso nakoloba, bato batenir nga mpena rigueur mingi te, parce que namonaka naza parmi baartiste oyo bato batenaka vraiment rigueur, azalaka na droit ya erreur te, azalaka na droit ya makambo ebele te. Mais eza analyse naosala, ebota polémique te. Oyebi ngai déjà naza chrétien croyant, catholique pratiquant. Biso tondimelaka Jésus et puis tondimelaka source ya provenance na ye. Edi okondima mwana te, oboya mama na ye. Et d'ailleurs, biso na culture na biso même ya baafricain, moboti ya motu nyonso aza moboti no. Ozwa sikoyo lelo, soki mama Marthe Na Limete okuta baokengela ye mpo lelo aza mama ya président de la République. Soki mama Sifa babandaka kokengela ye to mpe bakengelaka ye ti lelo mpo azalaki mama ya ancien président de la République na biso Joseph Kabila. Soki mama Antoinette, hein, nde mama ya Mobutu, non? Oui. Ah, donc babandaki kokengela ye. Soki bon, nayebi te soki nalobi bien place wana. Donc elingi olobake, au-delà ya bamama wana nyonso, eza na mama moko boye oyo aochapeauté likolo bamama wana, eza mama Marie. Mama Marie oyo aza mama ya Jésus, oyo biso nyonso tocroire na mwana oyo abotaki. E naomi kozonga mpe na histoire, babi Jésus na croix ayebisi bayekoli na ye: "Mama, tala bana, bana, botala mama ya bino." So toye nango na politique lelo na mboka na biso, eza ke na alternance pacifique, président na biso Joseph Kabila alakisaki biso kaka motu moko alobi: "Peuple, botala président na bino, nkombo na ye lelo Félix Antoine Tshisekedi. Ngai nasali oyo tobengaka kibomoto, veut dire passation ya pouvoir pacifique. Veut dire mokonzi na bino, nkombo na ye banda lelo Félix Antoine Tshisekedi." Nga naza parmi baartiste ya liboso akometa erreur pembeni ya mama Olive. Bato bamona yango na internet, bato bamona yango. Naosala selfie ya video. Oyebi ke mama Olive, tovandaki na ye quand même 18 ans. Moni tovandaki na ye 18 ans, donc veut dire eya na baprofesseur moko boye, tokanga bilongi na bango ti lelo, torespecta bango, mais atangisa kaka une année. Prof na biso ya mathématique, mais ye te moto apesa yo mathématique na 3e, 4e, 5e, 6e secondaire. Apesaka na yo kata mosusu mathématique na première secondaire, na humanité, pardon, bahumanité na ntangi kota likolo kuna. Omoni na ba 3e, 4e, 5e, 6e humanité, azala na ye te. Ye azalaka ne kaka na première, deuxième secondaire. Tala nde totikala na baprof wana na mitu na biso. Prof moto apesa biso mathématique, prof moto apesa biso banini. Mais sikoyo obi na mboka na biso, prof apesi biso politique na Joseph Kabila, apesi biso politique pendant 18 ans, atangisi biso pena ke soki mboka eza malamu te, faut bocréer ata 1 plus 4. Ata so na mabe, me na kocréer 1 plus 4. Soki boye te, ah bon, tosala eloko boye, accord ya nini boye, accord ya nini. Kasi biloko wana nde evandisi ye ti na suka alternance. Elingi oloba ke okoki kotangisa bato, otangisi bato, otangisi bato, mais okopermettre mpe bato wana, soki yo moto opesaki bango mayele wana, bakende koma mpe baprofesseur, batangisa mpe bato mosusu. Alors ntango nasali video wana, nabosani, parce que c'était à peine régime euti ochange. Biso tu, mutu moko te awa na Kini, ama bato bavanda libanda, mais biso bato tovanda na Kini awa, mutu moko te na Kini akozala na image ya Kabila te na motu na ye, que ça soit côté négatif to positif, mais aza wana. Kabila aza na mitu ya bato na banégativité na bapositivité. Bapositivité mosusu aza nango na mitu ya bato ya ye te. Motu nde moko kaka moto asalaki bolamu, ezongeli ye, epesi ye image moko positif. Banégativité mosusu mpe aza nango na mitu ya bato ya ye te. Motu moko ya ye kaka asalaki mabe, ezongi na motu na ye. Elingi koloba nini? Bavanda na mitu na biso tellement ke à peine régime euti kochange na nzela ya alternance pacifique, esalami ke ngai naosala video, nabosani ke mama Olive esi alongwe première dame. Nabengai na bia première mama Olive, notre première. Nasisa ekutu ata te. Akati yo maloba. Akati mabi. Non, faut bobanda omesana déjà, bomesana banda lelo. Oyeba yango na motu na yo ke première dame na biso, nkombo na ye mama Denise Nyakero. Wana eza fonctionnaire de l'État te moto ayebisanga bongo, eya collègue na ngai ya mosala te, eza mwana mura te, eya policier te, eya politicien te, ezali première dame ya kala, mama Olive, moto akorja ngai. Mais sikoyo correction ngo Côté oyo bacorrige yo, soki ose corrige, ekokoma su mabe ndenge ekokoma su mabe te. Donc veut dire alternance pacifique elingi olobaka moto oyo ngai na ye tosali échange ya pouvoir sans que munduki ebeta, sans que mabe ezala. Donc veut dire motu wana angai nga na ye, oyo nyonso eza bolamu mpo na ye, eya bolamu mpo na nga. Parce que toyei koma na étape moko boye, soki omeki kaka koloba mpo na bolamu kaka mpo na Félix, ça veut dire ingrat, caméléon, traître. Nayebi te soki okombo wana ingrat. Bandeko babengaka bato baingrat na bamessage na bafacebook, na bachaîne de télévision. Bavelanga Jean-Marie Kasamba oyo ayambanga na émission na ye, akoma artiste caméléon. Veut dire na expliqué même ntina émission na ye ke ngai nayemba nzembo, babetaka nga mokili mobimba. Yo moto ozalaki charge ya visibilité, opesanga mbongo te, opesanga eloko te. Veut dire faut yoka soni kokoma ke artiste caméléon, mais otraite nga d'ingrat, otraite ngai de caméléon. Bozotraite bato de makambo oyo bino moko boyebi ke ere moko nakomomona neti bato mayele ebele baotya biso na baerreur ebele. Omamela moto mayele alobi mo moko oyo ye moko ayebi na ye te. Faut tokoma na niveau moko bela sikoyo bayebisa biso ingratitude engela asali. Donc abengo ingrat pourquoi? Parce que comme lelo o proche ou encore komi kokomisa mikolo ya bolamu mingi ya président Félix. Eza na kibomoto te. Moto ekomisaka moto proche eyaka na mosala. Soki oza lokola bon mécanicien, ata Kabila akei, Félix aye, Félix akei, Ntimba ye, Ntimba akei, Debora ye, soki oyebi no mécanique, osalaka mécanique. Osala lokola mécanique, baloba osaka bacar danger. Ozomona, parce que yo kaka moto oza garage, yo kaka moto oza un bon. Le problème, c'est pas le changement. Le problème, c'est être un bon. Le problème, c'est de continuer à ya koservir toujours bakote oyo bato balingelaka yo. Yango wana, c'est tout. Alors esali ke biso bavictime ya libanda tocomprendre te ke infection ekoti sikoyo na kati. Je dire, ah, ça c'est bongo mpo alobaka kaka ke par exemple ke oh, président Fatshi, premier président, toye mpo na bango ingrat bana lelo, nini boye, nini boye, bruf. Oh, pendant le sexe oyo ozomimona innocent kuna mpe na kati, bamakambo mosusu ezali oyo esali ke entre bango makambo eleki, baaccord ekatani, basoki bacoalition ekufi, banini boye esalami ndenge ekokosala. Sikoyo ntango biso tozoloba makambo mosusu eza neti mwa normal na cadre ya kozala bomoko, kaka bato oyo babandaki komona biso neti tomona kaka be bango wana, bango mpe bamokata. Bakatisi bato oyo mpena sikoyo baingrat, sikoyo mpena babandi sikoyo. Baingrat sikoyo ya solo. Oh, baingrat sikoyo babandi mpena o bato mpena na ye mpe. Mama na Nzambe, bato basi tala, nayebisi yoko era moto mosusu mpena o aloba lingala te, bakolobisa lingala mpena asimi yabi mama na ngai na oyo ndeko na ngai. Nayebisi yo ke era bato mosusu bakatisi mpe te, mais moto ayika atuni boki ngai kasi ye ye azali na kasi bomona mpesa kasi ya te. Mais abe ayaka na kati. Union sacrée, bato mosusu bato mosusu basala yango mpe. Bato mosusu bakota ye na fenêtre ya nsima. Union sacrée, bato mosusu babuki ba antivol, papa, antivol po ya fenêtre ya nsima ya union sacrée. Mais nde akobukana, bakuti yango na kobukana na ntongo. Nayebi so bakuti antivol ya union sacrée ya nsima ya fenêtre ya nsima ya kobukana. Oh, nga abuki, bayibi biloko oyo to nini? Bato bakota na kati ya masuwa, bato bavandi. Oh, yo kote ndeni ya batiaka bilongo. Oh, je suis déjà là, ne me tenez pas rigueur, je suis déjà là. Donc elingi alobake lelo na mboka na biso, union sacrée, bato bazwa yango mpe te lokola neti blanchissement d'argent. Bato bazwa mpe union sacrée te lokola neti douche te, douche, salle de bain na saleté, nakota kuna na milave. Eza rivière moko te balobi. Donc place Yesu atindaki nani Bartimée akei sokola misu. Ntango atie esili, abe kende sokola. Kende sokola misu. Nabosani kombo ya rivière yango. Eya rivière wana te, edi kota na oyo union sacrée, mais yeba ke okoti yango te mpo mbongo oyo oyibaki eke perte, okoti yango te mpo soki obomaki bato batika mpo yo oye union sacrée. Union sacrée sikoyo eza mpena place oyo ke bon, bokoti, tokoti union sacrée, eza lolemo ya caméléon eyali o nzinzi, yaka na yo, o nani, yaka na yo, yaka na yo, tokangaka ntango bakotaka na monoko pam. Caméléon ayungulelaka na kati ya monoko ye, lolemo ne eza kaka kole mpona kokanga insecte, mais eza na insecte nyonso te oyo caméléon aliaka. Donc veut dire un insecte mosusu akangami, mais ntango ya obenda na kati aoyungule, caméléon mpe ya mwa atiaka ba na union sacrée, baali bakota nanu. Oui, bakota nanu union sacrée, eza lolemo ya caméléon evandi. Boya na bino, bobambama kaka wana na minute oyo. Président Fatshi aza na besoin koboya motu te, parce que congolais nyonso aza congolais. Omoni, na mboka na biso eya na eloko moko oyo eza mabe na mboka na biso, oyo bato batiakaka te. To na bachômeur ya opposition na batravailleur ya pouvoir eyebani même te. Soki oza compétent, so régime échange, faut bachange te. Na bafrance ya bongo te. Okozala na moto ya Marine Le Pen, soki nani, Marine, mais pétition te otravaille soki oza compétent na mosala na yo. Nalingaka na nga Macron te, mais naza fonctionnaire de l'État, échange te. Omoni, donc biso awa congolais nyonso aza congolais, toza na besoin ya bacongolais nyonso oyo nyonso. Nalobaki yango avant tokóma union sacrée, bato ebele balobaka to bacongolais. Président Fatshi azokiki congolais abwaki na balabala oyo nyonso aza congolais, yaka tosolola. Olobaka na yiba eloko na yo, ya koyebisanga. Olobaka nazalaka na niongono, ya koyebisanga. Tosolola nano likambo yango, nano likambo yango mpe totrouve nano solution, parce que eza kaka na solution. Mais quelque chose, bato bacongolais mingi bazo réfléchir, bon, c'est que tokokende, mais tokɔta mpe na mwa na ivresse wana te ke bato bazwa ebele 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 ebele. C'est vrai, mais lelo oyo peut-être ndeko na biso congolais mosusu alobaki Martin Fayulu ezali deuxième grossesse ya coalition wana FCC CACH, parce que tokomona lokola moto lokola Thierry Mosenepo oyo azali peut-être, bon, nakobenga ye cadre monene ya ICCU, parti ya Lambert Mende. Alobi soki Lambert Mende na CCU bake na union sacrée, ezali recommandation ya Joseph Kabila. Quelque part Martin Fayulu aza na raison. Est ce que tokendeka na loyenge? Nayebi si oke naotoyebi biso tout à l'heure ke antivol ya bato ya union sacrée ya nsima eza kobukana. Eza kobukana. Keba, bato mosusu baoya tout droit, bato mosusu baosote mpe na ndenge ya nsima saki otaki eloko moko. Nangi nayebisa yo, ndeko na ngai, outi oloba deuxième grossesse. Nga tout à l'heure naotaki koexpliquer yo makambo ya lolemo ya caméléon. On a traité Kabila de tout, hein. Mais Kabila, avant de partir, il nous a laissé un seul message. Nazwi 5 15 personnes te. Tika bato wana baya na union sacrée. Soki mpa Kabila basakanaki peut-être mpona baaccord na bango, Félix, tala, bato baconfondre niongo oyo Félix aza nango na niongo oyo Kabila azalaki nango. Bana baniongo différent. Ya banani? Badefa nani biloko? Baniongo ya banani? Niongo oyo président biso Kabila azalaki nango eza kaka ke niongo ya koluka ndeni peuple azala bien, mais esimbi te. Bato bakoka jambe kaka na bato na ye banini na ndenge atiki niongo oyo président Félix aza nango mpe eza niongo nini? 37 ans d'élite. Ya koyebisa bato ka mwana mokolo biso tozwa bokonzi, bino bozala bien pendant 37 ans. To veut dire nga na bebe président Félix bayebisaka bato ke biso mokolo tokozwa bokonzi, donc ba sa munduki bazwi yango mpe sa munduki, veut dire Yo soki okoexpliquer moto ya ndenge wana ndenge nini? Yo bandi politique kaka dans 3 ans oyo oyiba ye 37 ans ya bitumba papa na ye. 1 combat ya 37 ans, 2 image ya Etienne Tshisekedi. Mpo lelo tokoma kolela Etienne Tshisekedi lokola héros national akufi na maladi. Papa Etienne akufa aobela. Mais maladi wana tozwi yango, tobwaki yango quelque part mpo to récupérer côté héros na ye. Elingi loba nini? Tokoloba te ke papa Etienne akufi na maladi normal, tokoloba te ye aza héros. Héros akweyaka na makambo ya mboka, héros akweyaka na champ de tir, héros akweyaka en plein travail ya mboka. Papa Etienne Tshisekedi akweya en plein fonction moko te, to en plein fonctionnement moko to nini fonction to mosala moko ya mboka te. Papa abelaki, akei na hôpital ti papa akufi. Mais sikoyo tokorécupérer maladi ya papa na nini? Ata soki akufi na bureau te, ata soki akufi na lisasi te, mais aza héros mpo maladi na ye eza précoce. Maladi na ye euti na batraumatisme. Papa akita na Njili, babe okita na Njili te, ndolo. Tala, tala nanu kaka bayebisa bino vol. Tala papa, biso auta Mbujimai, tozoya Kin, nauta cop moko ya jesali bo Silva Mabanga soni. D'abord tozoya, tokomi na Njili, avion elingi atterrir, bayesi biso, babi baprogramme biso cinquième avion d'atterrissage. Ça veut dire faut to patienter. Likolo. Ça veut dire eza na 5 avions faut ekita e biso toza cinquième, de faut tozela atterrissage ya 4 avions. Papa, tour imbécile eza eloko ya mabele, tour imbécile eza eloko ya mapata te. Tokomobeta pia, mais lipata oyo totoleka yango, ozongeli yango lisusu pia. Sikoyo yo olinga okita na aéroport ya Njili, mais okita na Ndolo, ozwa bamakambo ya ba kende mboka, kende osala bilanga, kende mpo abundelaka mboka. Kote torécupérer ke héros na ye yango wana, yango tolobi ke maladi na ye euti na traumatisme politique. Et pourquoi euti na traumatisme politique? Pourquoi? Parce que abandaki kobundela peuple. Bandeko nanga, toza baréaliste, toza baréaliste. Union sacrée, porte eza polele, bokota Union sacrée. Na minute oyo eya lokola bana Israel. Omoni Félix Antoine Tshisekedi, nayebi ke na bacommentaire oyo bakojuge nga na nde balingi bajuge, mais c'est tout à fait normal étant que mwana mboka naloba makambo eleka na mboka nanga. Naza na exclu te na mosuni, naza na exclu te na makila. Je suis congolais comme tous les Congolais. Moni Moïse azwi bana Israël na Égypte. Moïse ya Bible, hein? Moïse Katumbi te. Moïse azwi bana ya Israël na Égypte. Nde makambo Fatshi azovivre. Yebi bana ya Israël babalukela Moïse combien de fois? Bachanger l'esprit. Ah! Tala bango bazalaka so bayoki na posa eloko, Moïse, ah, Moïse, tosuka kaka. Omoni toyebisa bino nini? Moïse oyo faye otika biso pa Pharaon, omemeli biso nini? Omoni ba Moïse oyo, tala, tala, nga sikoyo nali posa mai, nga sikoyo nali posa mai. Moïse fosala nini? Alukaka libanga, abeta nzete, mai ebimi, so bameli. Amoni Moïse nde fate Moïse suka na motu prêtre ebanda na ebandeli. Ntango mai mer Rouge efungwami, bana ya Israele babandi oleka, babwaki misu na nsima, bamoni sikoyo baégyptien mpe basali nini? Bakoti mpe kaka na même nzela oyo bango. Moïse, omoni bayokanga biso, omoni yo, tala moni kaka kosalisi biso nde Union sacrée. Mai na miso eza kofungama, Union sacrée, boya baégyptien, bokota na bapunda na bino, bolanda, boya, boya. Ntango mai wana esakalaka mabe. Emema bango te. Soki Kabila atindi Lambert Mende akota Union sacrée, eza quelque chose de bien, parce que eya na bato tout bakoka croire na bato tout, mais sauf la bouche, hein? La bouche autorisée, hein, l'homme des Français, l'homme des accents, l'homme des verbes facile, l'homme des verbes. Siko ntango nde bato kaka la même nde baye eloko ya Kabila atindeli biso na Union sacrée, abi bino banoro banga mabe boboza yanga mpe natindela bino susu, nakotinda moko mpo aexcite bamosusu baya, parce que Kabila mpe azalaka na besoin ase lave mpe. Bien sûr. Si nyonso boloba seye abisa bino ke nazwa 15 te, mais déjà plus de 200 na 15 oyo azanga esi bakatisi, atindeli bino eo Kabila koke esimba ata kisi mpa nganga, nganga na esimba kisi nini, bato nyonso oyo na balokasa tozala bango bien, basalaka babe bakelela kula comme ça sans ngai bodécouvrir qui étaient ces hommes là. Ocomprendre? Wana eza nango côté politique. Politique tokota yango mingi te, nde batya biso na mutu, bato bamona yango neti soki ozobi politique otie bino na danger. Lokuta, mboka eza ya biso nyonso. Nga namona bato babanda makambo kutu kolobela politike ya bato babanda pena ntango bandi ofinga na 19 heure obi, mais oyo otandisa ntongo nga kona lekaki bango na santé. Mosusu baya bahonorable, mosusu baya badéputé, babanini, basusu bakomi basénateur, babanda politike pene otali papa ya okufa ta makambo azoluka. Alors, président Sai, lelo sikoyo po tolonga biso na politique yango, il se murmure déjà, nazota moi ya moto na ngai Jazz Kavulu, il se murmure déjà, selon Jeune Afrique, président Assemblée nationale prochain, donc oyo bazomona mpona Union sacrée, moto akoma président Assemblée nationale nde ekozala Lihau. Tomona Lihau, Pichu Lihau, je crois bien. Premier ministre, il se murmure que kozala Bahati Lukwebo oyo azali lelo informateur. Ozomona te qu'on dirait FCC bis yango wana, bandeko mosusu bazoloba parce que Lihau auti FCC, Bahati Lukwebo auti FCC, donc eloko ekochange te. Pendant tona peuple congolais alinga mwa ata bilongi ya sika, ata mwa bato oyo nanu baza main propre, nanu basala te, mais Union sacrée quoi. Toi na deux choses, toi na deux choses, toi na besoin bato te ke po azalaki na FCC. Oui, il était dans l'FCC, mais c'était quoi son blocage? Ela mutu mutu bazalaki na FCC, mais il cherchait kaka le bonheur ya peuple congolais, mais kaka na kati na bango kuna baétouffe, baétouffe ti esimba te. Akutani opportunité, alinga alakisa bino peut-être ke soki na banda kokoka kopesa bino oyo na banda kokozwa te, c'était à cause de l'FCC. L'FCC, c'est pas ça yango te nde problème. Problème, c'est les humains. FCC ezaka kombo, bato babosana te ke avant FCC toutaki na ba MP. Babosana te ke avant PP toutaki na MP. MP ezalaki ebele. Ndeko na ngai, eza na problème ya bato na minute oyo. Moi, je suis convaincu que il y a des gens oyo balingi base laver, et bato ya ndenge wana nde toza na bango besoin. Ebangisa bino te so moto ya FCC moko azwi poste, aosala yango kitoko koleka kutu moto oyo boyokanisa te. Parce que pour lui, baolinga base laver, baolinga, parce que le problème maintenant, on sait pas. Tozalaka na problème moko, tozalaka na inquiétude moko. Tolobaka lelo Kabila moto abomi mboko. Kabila alobi azwi 15 personnes te, bato balobi te biso te, eza ye. Tozalaka na besoin soki toyeba mpona koyeba bato baolinga basala makambo ndenge bayebeli ndenge eloba nini. Bino bolobaki azwi 15 personnes te, mais tala kaka na 15 personnes oyo bolobaki azwi te. Ngai na explique bino ke ngai nazalaki na 15 personnes wana te. Tala babanda nde koétouffe nga. Bon, nga nakomi président ya Assemblée nationale, nauti na FCC, mais botala sikoyo ki président ya Assemblée nationale, mais ya bien, sans blocage, sans que il faut soki mokonzi alobi nde otosi, soki mboka eza na besoin eloko, il faut odépendre d'abord na te. Mais idéologie. Le problème, c'est pas les regroupements, c'est pas les partis. Le problème, c'est les humains. Ozomona yango wana, c'est tout, c'est tout. Toi na problème na mingi avec Union sacrée, toi na problème te ya FCC cash, et puis toi na pardon te. C'est-à-dire soki oyebi no kutu koza no mutu mabe, mivandela no kutu na ndako ke oyo okota su makambo ya boye, mpo awa pene ozala pena ke peuple ye moko apandre moto na ndenge na ye. Awa excuse eza te, pardon eza te. Ndeko na ngai, pardon eza te na makambo oyo tokomi nango. Tolingi so inquiétude te. Moto ozozwa poste mpo na peuple to mpo na yo moko. Soki abiki eza mpo na yo moko, papa, luka kopi no basalisa ye mpe tokoma basalisa ye. Lelo mpe tozwi mwa bisika kovanda, bana baotanga, mwa véhicule, obali, okendaka voyage na politiki te. Mosala, misala eza ebele. Soki oza besoin kosala théâtre, sala groupe na yo, kosalela bato mosusu théâtre na politiki te. Voilà. Très bien. Merci beaucoup, Fiso Sasa. Question moi côté politique, mais nous sommes bon bango. Parce que FCC wana pe batu, en tout cas ngai pe moi moke naza na mwa doute. Mokonzi ya mboka bafongola miso parce que likambo ya 12 millions pe mpona koorganiser kaka élection bureau définitif na Assemblée nationale na vie na biso be Mboso. Il est critiqué. Bureau d'âge, il y a bureau moko ya passage pour organiser élection bureau définitif, mais 12 millions de dollars pendant que mokonzi ya mboka Félix alingi kutu makambo wana te, mbongo ya peuple bolera na mapampamba yo mozo monde que ça cloche rapidement mpona. Yango na bike makambo wana, ça cloche. Pourquoi ça cloche? Parce que peuple aza éveillé. Toa su peuple oyo akala te. Avec Félix, moi moni motu mpe oyo boyebaki so mpako mokonzi esalaka mpe mwa eloko moko nakolobela ye. Mais nde eza boye, tozalaka mpe na baekole boye, oyoki mpena ke ah, papa moko na otekela bino gata, nakomi kapita bwana. Nde mpe bozala neke bazwi kapita moko boye, aye mpe wit na njili, bayene bamona kitambo akobeta bino na kolingana. Veut dire na minute oyo peuple nde azodirige mboka. Na minute oyo peuple nde azodirige mboka, tokotala kaka, omona kaka ye moma ndenge ole. Merci beaucoup, papa de la culture, parce que c'est un homme de la culture, c'est un producteur, c'est un acteur, c'est un tout, c'est un tout vraiment, Fiso Saïsaï. Donc nous sommes les mieux placés pour nous remettre solo. Mais Fiso Saïsaï, na sujet oyo bato yabi, mais mariage mibale esalami na monde art ou na monde na biso ya bacinéaste, mais tomoni yo te. Mariage ya DiCaprio, kobanda na civil toye ti na religieux, présence na tomonaki yango te. Mama Kalunga bali awa civil, toye na religieux saisai, pendant que yo ozala toujours au four au moulin. Likambo ekwe ezwi bacomédie, ezala événement malheureux ou événement heureux, yo moko ozalaka, ozwaka le devant. Mais cette fois-ci eloko nde eleki na suka mbula? En tout cas, bacouple wana mibale eza d'abord bacouple oyo nayebi bien. Bato namona kutu na baréseaux sociaux, DiCaprio ntango abali, bato baokanisa kutu momi na ye. Ya poto. Momi moko auti poto. Ok, mare na biso mpe commerçante mpe na ndenge bakini awa mpe so olingi olia mbisi ya moto moko, olingi olia mpena monganza, afungola mpena babassin mpena akonga na linga kolamba, donc fo nayebaka. Et puis ya Joli Kalunga na pai, donc depuis kala, donc bazwi kutu oyo banda kokanisa libala sika, bamona bafoto. Mais sauf que libala na bango d'abord un ekweyaki na baveille ya basanction oyo ya couvre-feu. Alors il y avait des changements, veut dire makambo efaki ezala na butu, ezalaki esalama na moi. Donc or entre temps baprogramme ya biso tozalaki nango déjà na bamoi moi, toza na baengagement mpe tozalaki nango. Et surtout que moi aussi je n'étais pas là, ezalaki jour oyo mpe na ye nauti ndenge olobi wana Goma na ye. Donc tokomi mpe boye, ezalaki le même jour na bakouta baaéroport koya nga kokóma na nga parle pakaloyi mpe aye kaka mpe moto azalaki na invitation na nga. Vraiment na makambo to wana, en étant sincère, nakokaki kokende te na baembouteillage, et puis voiture ezalaki na garage, bataxi, bon, et puis ezalaki nyonso mibale jour moko. Donc esali ke étant que motu na bango, je crois que nasololaki na mama Kalunga ndenge nini nakosala na madame Vero, ou soit toke kuna, ou soit tobengisi bango comme ça, tosala kaka ndenge ezalaka dans la famille, et puis cadeau nango ekomanke te na balibala wana nyonso. Polémique ezwamaki autour ya mama nyonso mibale wana, parce que namoni mama Kalunga bayambaki dimanche na section musique epai ya NL, azalaki mwa moke déçu par rapport à baloba oyo bato balobaki. C'est vrai, c'est une femme publique, mais osenti ke azali na mwa tristesse nakoloba ndenge wana autour ya bato bacongolais autour. Te, bacongolais lelo bajugeaka biso selon ndenge tozali, selon esika tokomi, mais baparcours oyo tosali mpo tokóma esika tozali bayebi te. Bapasi oyo tomoni mpo tozala ndenge toza bayebi te. Bato nini oyo touti na bango mosika mpo tokóma esika tozali bayebi te. Bato wana basalisa biso na nini bayebi te. Les Congolais aiment beaucoup parler. Bon, eza ndenge ya nature na biso, eza ndenge ya culture na biso. Tozosala tout, tobunda malembe malembe, tokóma kaka. baconscient, tokokóma kaka na bacomprehension. Mama Kalunga na pai lelo te, peut-être bato baréseau sociaux. Bana basi bakoli. Bana bakoli, bana kokutu ya miko baosalaka déjà. Mwana mama Kalunga ya mobali aza caméraman na Antenne A, donc asalaka déjà. Donc veut dire yango lobaki bana baya mikolo, donc voilà, donc. Voilà, merci beaucoup, nous évoluons et puis toujours mon côté côté mais sinon ça va dans le monde de théâtre, tout le monde la réalité est commis, makambo ebele ebele, est-ce que ça va selon yo? Nous dans l'ensemble. Nga vraiment, monde ya théâtre, bandeko balimbisa ngai, bazala choqué te, bazala lésé te. Monde ya théâtre vraiment na fréquente yango déjà difficilement, parce que nga asaka su théâtre de un, nga asaka su théâtre te, de deux, naza na batournage ya bafilme na nga avec makambo bapandémie oyo, makambo banini oyo tozobundaka, tozocontinue. Bato bacomprendre nga lelo te, bacomprendre nga kaka jour film wana ebimaka. Donc tout bongo so artiste comédien te, tout ça ça. Nazali artiste comédien humoriste. Elingi oyo bateke, faut ozala moto ya théâtre, non neti na minute oyo nokende jouer. Mais eza théâtre te. Tant toloba théâtre, toloba oyo tosalaka, oyo toyebi, oyo oyebi kozoloba. Ya balundi na 20 heures. Oyo lundi banini te, nga asala. Ya basketch. Mais neti na minute oyo na boye, joyeux anniversaire na mwana ya maître Tete Kabwa, donc nazokende wana restreint nini Osepelisa bango. mingi te, tosekisika mwana vite fait, nazwi cachet na nga, natamboli. Bamariage tosekisaka, bafeti, nazalaki na spectacle le 20, le 24 janvier oyo ezalaki na Showbuzz, ezalaki Le 24 annulé. décembre. Oui, ezalaki annulé par rapport ya bamesure. Mesure barrière, voilà. Déjà tolançaki déjà ba teaser po bato bandoyeba déjà, bon. Esalaki, esalami te. Esalami te, mais ekosalama kaka prochainement. Totala programme, soki ekodéplace, ezalaka wana, bato bayeba kaka ke ekozalaka. Bitumba ozalaki nango awa, likambo ya bomoko, likambo oyo kobongisa mwa korestructure INPC, kotala de quelle manière kosauver ANTPC. théâtre Congo, ANTPC, pardon, excusez-moi, tout ça, André Bosi Bolembi ya aboutir na rien. Te, omoni. Bo avançaki déjà. Soki ozoya na makambo yango, mona biso, nga asala soki na théâtre te. Nasala théâtre te parce que na théâtre ya trop de ntango naloba nasala théâtre sur te, eya na mambo ebele na kati ya message na nga. Je veux dire, il y a tout sauf rien. Je veux dire, eza makambo ebele, makambo eza tala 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 ebele. Je veux dire, il y a des gens qui oyo lelo baozwa yo kaka ambulance, baozwa yo kaka corbillard te. Il faut mpe bato bazwa yo mpe lokwa ceinture de sécurité. Voilà. Mona théâtre, tolingi kozwa ceinture de sécurité te, mais tolingi kaka après accident, ambulance, après nini boye nini te. Lelo ça ça c'est plus quand il y a un problème, mais quand il y a pas un problème, ah, Baéquipe oyo te. alongwa wana aza na boye. Yango moni totikala na biso calme, totikali bato normal. Soki bandeko na bana problème na kosalisa bango, naa na na mosala na nga, naa na agence na nga ya publicité, naza artiste comédien humoriste, naosala bashow na ngai, ekotela nga mwa quelque chose. Bacongolais faut bapermettre biso mpe bandeko na biso, bandeko na bango bacongolais bayebaka ngonga yaka mokuse. Oyebi lombo nyonso oyo bino boyokaka wana, Lombo Makedi oyo ayemba, bokanisaka asalaka soki kambe oyebi lombo soki ozobeta lisolo, okasa kufa na ba 70 ans, akufa na ba 50, na 50 ans. 50 ans juste. Donc ntango eyalaka mokuse, devedi ntango eza mokuse, bopermettre biso tosala makambo mpe ekoki kopesa biso bomoi, bana balia, bana batanga, tozala na mwa bisika nde toza boye, ça va. Bato balingaka kaka teke bamonaka yo saisai ozosepesa bango, mais okontinue kozala kaka pauvre, okontinue kaka kosouffrir, okontinue kaka soki otangi koma motu te, olia te, soki osali boye te. Non, ça c'est yango omoni, topréféré soki vraiment ndambo ya bato bakozala dessus po biso tosala makambo oyo toyebi ke soki tosali yango, bato basepeli, nazwi mwa quelque chose, bon, ça va. Voilà, nous sommes presque à la fin déjà, mais aux artistes, aux rappels trop proches des artistes et musiciens, analyse nini ou lecture nous ça là dans le monde musical lelo. Est-ce qu'il y a évolution l'année passée, lelo, album ebimi, actualité nini kende, est-ce que ça va? Parce que vous appelez artistes et musiciens ba ça. Ngai nde na boye, bamusicien oyo toka camarade to bacamarade oyo aza vie na nga, ave na nga, mais nana analyse akosalela bango te, mpo bango basalaka mpe analyse na biso. Basalaka mpe ya te, basalaka te. Frank Steman, ntango oyambaka bastar ya minene ya musique, nayoka question wana te: analyse nini osala na théâtre? Nayoka yango te. Ngai na analyse ya kosalela bango te. Mais ozalaka na bango proche? Eh, nazalaka na bango, mais naa na analyse na kosalela bango te. Naa na analyse ya kosalela bango te. Ngai naa na besoin mpe moko mosusu mpe boye ndenge boyambaka mpe ano 15 jours opoza Fally Ipupa question, asala analyse ya théâtre ya Congo. Mais kombo ezangaka te na bainterview na ye. Ano 15 jours nabi analyse. Ah, analyse sur, ouais. Ngai Fally Ipupa na petit na ye ya ndako ya palais, mwana pena ya palais ya ndako. Nga so nakepa Fally sikoyo, nakende lokola asalisa te, nakende lokola nakepa Doli Mafinga nde nakendaka pa Seleki Binda, bagrand frère na ngai, donc ya palais, ya kati ya palais, ozomona. Ok, album Tokos 2. Ouais. Ça va, osepela non? Mais so osepeli nango te, yebisanga sikoyo osepela nini? Donc tikaka, okotinga kaka, naboyi kokota, ofungoli kaka porte, ebeninga. Bongo mi ange pour mi demande limité mi ange, ça va? Et mi ange déjà ekende, mi ange moni ange azalaka mwa du aopriele bino, aoya na babénédiction to na mi ange. To na mi ange. Mi démon mpe ntango eyembe na badémon nango, bato losote. Ebe badémon nango. Ah, to na bobo to na mi ange, to na betotala nganga nzambe, to na mi ange. Oui. Mi démon mpe ntango ya Tokosepela. Tokosepela. Ah, voilà. Donc toujours wana, parce que baalbum ebimi nano yango wana, basingle évidemment, Université Cindy Le Cœur ebimaki le 18, je peux revenir neti mpe grand prêtre Cindy Le Cœur. Université, okaki université. Somo, nzembo ayembeli mama na biso, mwasi ya mama Denise. Mama Denise Betu. Mama Denise. Colonel Tshisekedi. Ya colonel Tshisekedi. Ngai nabengaka susu, nalingaka mpena susu to colonel te, po kala mingi te. Ah, ok. Donc tobengaka mokonzi Tshisekedi. Ah, et puis bandoi, mama ndoi, papa ndoi, donc ezokende très bien. Bakonzi ya mboka. Yango wana. Couple ndoi. Te, omoni nde toza boye, bato faut pas babosana, tozalaka na succès, tozalaka mpe na carrière. Carrière na succès eza deux choses différentes. Eya bato mosusu basala succès, eya bato mosusu basala, basali carrière. Très bien. C'est-à-dire succès eloko mosusu, carrière mpe eza eloko mosusu. Très bien. Eloko oyo biso baartiste mpo tocomprendre kaka yango wana. Nga salisa idea nde na boye, Nzambe de asalanga grâce, nasali eza carrière. Na carrière nasuna eloko approuvé te. Nga nakovanda, nakangi maboko, motu moko kaka ke na Jésus de Mbandaka, azotika eloko moko tui, aya kaka ndingi monde, tension oyo te kobeta bato wana, tension, tension eza eloko nasalaki sika te. Kala. Kala, motu moko kaka azoti, abimisi ta Tension na bastate ya bato. Tension. Oza makasi, merci beaucoup pour ça en tout cas. Denis Lesi, mikolo ozolanda ye? Denis Lesi. Ah, oseki. Naseki, naseki. Ntango ozolanda, ozoloba nini? Bon, Denis Lesi azali, aza pasteur. Mosala ya Nzambe. Aza pasteur, au-delà ya kipasteur na ye, parce que bapasteur mpe bazalaka o révérend, o prophète, o nini, a mosakoli. Mosakoli aza moto amona, akomona mpe likambo, alobi en avance. Soki moto ayoki, akodésiste, so mpe moto ayoki te, akoki kocontinue. Mais ye mpo alakisaki prophète na ye, akozonga lisusu mpona kopesa batémoignage na ye ya makambo oyo nalobaki. Donc voilà, donc naolanda ye, naomona makambo na ye tout. Pasteur Denis Lesi mpe, Denis Lesi mpe en dehors ya kipasteur, omoni bato faut pas bacomprendre, baconfondre makambo. En dehors ya kipasteur, en dehors ya kisaisai comédien, en dehors ya kimusicien, eya na eloko oyo mutu na moto alingaka, en dehors ya don, talent, onction. Très bien. Werrason apesi exemple, en dehors star na ye par exemple, alingaka nde kotambola na moi ya kobima na ye. JB mpe alingaka yango te. Na moi bokomona te. Omona te. Saisai, en dehors ya kosekisa, alingaka Alix. Mais ye na comédien mosusu, en dehors ya kosekisa, pardon. Alex wana. Nalia kwanga na ngai, nalia makambo na bango kuna, yo meli champagne, mais ye afingi yo, alingaka yango te, ya délire na ye te. En dehors ya kipasteur, oh, bato faut bacomprendre, Denis Lesi alingaka mpe base. Mais oui, po ebaka alingaka base. Tala na elamba alataka ntango bosala émission. Yo ozomona Denis abimi na émission no alati normal, po bapasteur bakoma bana veste ya bleu kaka, bleu de nuit, bleu de nuit, cravate, veste ya chemise ya chocolat, pembe. Versace. Yoti. Mais veut dire, c'est quelqu'un qui connaît la télé. Et un pasteur, un prophète, il doit être attirant aussi. Moto afente te. Côté wana mpe attirant ezali. Tokoloba mpe Moïse Mbiye. Napesi ka exemple. Nakoti na mozindo te. Peut-être alingaka kolata lokola Denis Lessie te. Denis Lessie, peut-être côté négatif na ye, en dehors ya onction aza nango, alingaka base, alingaka kolata lokola star. Mais ntango mosusu pasteur Moïse Mbiye alingaka veste ya chocolat, alingaka veste ya bleu, mais délire neta mosusu eza nano libala te. Abi te, nga na bala na nga yango nanu te, parce que motambu oyo fo bendela nga bampa te, parce que mwana na Nzambe fo azala na piège. Na piège. Mwana na Nzambe fo ozala na eloko ezo attirer oyo bato, bato masumu, bato bandima Nzambe, fo yo attire bango. Fi moko boye, ntango mosusu asi atamboli na bamabe na ye, mais attiré par le pasteur, aye koyoka mateya, abongoli motema. Bapasteur ebele mabala ekufi. Atali kaka Moïse Mbiye, ndeni bato bakende kuna, ah, ye fo ezala po aza célibataire, divorce koto. Azonga célibataire po bato bayaka. Ah, mais eza dega te. Or moto na moto aza na ndenge ne. Jésus oyo tobondelaka lelo abalaka. Abalaka pe te. Mais il Donc, était moi, attirant. c'est le boiti, Il était attirant. La première des choses chez un pasteur, d'être d'abord attirant. Attirant. Il faut attirer. Il faut avoir sens wana ya koattirer bato. Comédien oattira bato na nini? Hein? Faut attirer bato vers yo. Surtout na bapasteur. Denise abiki, ah, façon na ngai ya kolobela ebenda bayanke, bakoya kosambela, babongo na motema. Ah, obike mikolo mpe sans blague, lokuta mabe, nga na kosepela na makambo Denis Lessie asali. Ah bon? Babili baanalyse ne asali wana. Ah, en tout cas na nde mpe ventio na répondre ye. Esali Na nde bien. Esali tokomaki kaka na mboka oyo union sacrée enini boye, mito bato echauffe na politique. Or art eza détente. Nga mpo na ngai, Denis Lessie amemeli biso détente, to rafraîchir mpe mitu. To rafraîchir mpe mitu. 2020 eyaki. Ezala biso bacovid, banini, bamakambo tofali mpe na suka na badébut ane boye, mo mopepe moko mpe ya esa mpe mo bambonge nango. Unique à ton genre. Donc eza détente. Eza détente, eza récréation ya FCC Cash. Donc même le roi de la forêt ndenge asali boye asali. Eza récréation ya FCC Cash. Ça fait que bon, vous essayez. Ya Willi Musheni, code mboka 00283, bon séjour na yo mosika ozali. En tout cas na mare na ngai na balefante to napesi bino bambota trop, Dijon mobimba, Benjobi Kuma, poto na poto, Alibola, Fiston Nzala, hein? Napesi bino bambota trop. Bino tu boyebaka nazalaka na bino, Guilin Vutu nazalaka na Nga bino. mondo, na Dijon, Papi so biso Musheni. na poto, ouais. Ngai nakendaka wana nde base na ngai ti. Dijon. Dijon. Le titre oyo elako Paris, Paris. Dijon, nga Dijon. Ah, Nga c'est bien. Dijon wana base, kuna nde mpena nakokisa ba 3 valise, 4 valise na bino. Donc napesi mbote na na Linda Marai, motema ve na ngai Moronda Moronda, pesi wango bambota trop. Nabosani te Tomi Akafulek, ntango nabwaka Tomi, Tomi Akafulek, namoni mbala moko espace Jonga. Ah, grand pote Jonga, azali na Kin. Nguya Nzambe. Issa Zongi? Ozonga aa na Kin. Ah ouais. Nabosani te président na biso bana babola, Serge Mbokila. Donc Serge Mbokila, ntango naomona bongo, napesi banoma tu mbote, bambokila tu. Donc bolanda ngai bino tu bisika boali, bandeko na nga tu bapartout bozali, napesi bino bambote ya trop. Tete Ndai Maboko, banque Luketu, Fonds monétaire international, Cédric Banza, l'icône de Jobourg, Moses Wasitu, du chef. Nabosani mpe te boss na ngai, le docteur des ignorants, Eric Mandala, c'est-à-dire moto aokaba na conseil. philosophie na mwa quelque chose esala bien. Maître Tete Kabwe, donc napesi ye ba, ba, ba merci ya trop. Donc vraiment bato tout, hein, donc sénateur Guy, sénateur Guy, napesi ba grand merci mpona bolamu na ye. Et puis na clôturer toujours na papa Didi Mudogo ya mama Edwige Mudogo Etisomba, ba grand merci. Merci beaucoup, c'était là votre artiste Fiston Saï Saï. Moi je penserai également Niki Mutambula, l'homme à Discours depuis Londres. Pourquoi pas, il y a José Moulumba, le plus beau et le plus élégant de la ville de Birmingham. Il y en a Nabiso Beni Penda, et puis la seule première dame de Lausanne s'appelle Merci Ko. Il y avait Nabiso Gobedisha, la parrain Rich, on dit Loua, un enfant pas comme les autres. Merci à Spero Sole et à Majizal Matota, pourquoi pas Alain Dinamou et à Mère Nabiso Jani Samba Kondi. Merci aussi à Nisha Pindi, pleine de grâce. Moninga Malamu, alors, moi, comme on a dit, JC Moussaka, le président JC Moussaka, merci pour tout. Et pourquoi pas aussi Diesel à London City, Moninga Bastard, Diesel, merci pour tout. Hans Luzolo, cher ami, on est ensemble, et pourquoi pas. Bande Rouge, Bande à travers le monde, c'était votre artiste préféré, Fiston Saï Saï. Avec lui, c'est la réflexion, c'est les rires, c'est tout, c'est tout, c'est tout, on se régale. Bien sûr, quand on fait l'émission avec lui, toute l'équipe est très contente, bien sûr, de son passage. Président, merci, Merci beaucoup, beaucoup. c'est un plaisir. En tout cas, je vais mon un peu dans les camins écran parce que le préparatif, faut bien nga pena ou les gâter. Oui, oui. Et voilà, tout ça l'émission. Oh, il est qui, il est qui. Donc, Ndamba, son abiso, toute l'émission, vraiment, on a vu que Botali en haut. Oui. Na Saint-Esprit. Merci beaucoup. Merci, Maëlys. Le vieux King Makiadi. Le vieux King Makiadi, un Canadien de moins au Canada, un Congolais de plus au Congo. Ah ouais. Merci beaucoup. Ça allait finir pour aujourd'hui. On vous retrouve prochainement avec l'invité. Mère Nabiso, Jolie Cabello. Ok. Mère Jolie Cabello, il y avait l'angaï Guilain. Guilain, il y avait l'angaï Guilain, il y avait l'angaï Guilain, Tissol. Puis c'est Bambota trop. Boss Mike Makema na Lubumbashi. Bah, grand merci à trop. Boss Teddy. Hein, Teddy Nadoko. La PC Bambote a trop, donc Teddy Mbiavanga, donc on est ensemble. On est ensemble, merci donc à tout le monde. Vous avez belé à travers le monde depuis Chico Sombele, Moté Kumene na Bilamba na, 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 pour France. Merci Chico Sombele, on est ensemble. Maël Sadi qui va avoir été donc à la réalisation et à la prise de vue. Moi je vous retrouve prochainement avec le même plaisir. Au revoir. Événement, le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de Double Mix à Lyon. Raoul Itono. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti. Okobanga funda na lekanga kibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à dix-neuf heures. Billetterie au point de vente habituel. Bana Kin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyandankala, twende! X passe.